Oyo yonso zambi a destiné pona yo ozo kokisa yango. Yesu aye a kokisi yo pe ozo kokisa. Parce que celui qui est en toi est plus grand que celui qui est dans le monde. Raison mon côté que nazana kati abokili. Oyo azana kati na yo aleki mokili munene. C'est-à-dire yo pe oleki mokili munene. Oleki ba defi yonso na mokili.